Lisolo ya pasi pe mawa lisolo oyo ekopeneo ekofungola esprit na ba famille oyo tobota makaba tuebele ba botama na ba famille oyo toloba nini clairement ki ndoke zali ya kosakana te papa ndoki mama ndoki ba yaya ba leki ba ndoki kaka ye moko azali mwana elaka ya lisolo oyo ekopesa yo pasi ya kosakana te ndeko mwasi abali 27 ans de mariage bazo okende 28 ans abota te eloko moko te na butu soki alali amonaka asalaka bongo amour ye na surpana boa munene nzoka nde tata na bango abalukaka boa ayaka kokomisa mwana na ye mwasi ya butu na forme ya boa makambo ya sobo boye esukaki ndenge nini batindaki ye na poto mama oyo apesi lisolo à l'époque jeune fille azali bongo na Allemagne akomaki na Allemagne mais bandeko na ye bazalaka na poto ba vrai ndoki ya kosakana te balingi kaka balia bango suka na ye soki mwana elaka bazwi te nani akufaka yoka histoire terrible oyo yo okoyoka lelo nasengi na yo okota opartage po histoire lelo ekopeni yo. Na mwina ngolo aboya hidrokinone soki zo tambola ba chéri bazo kweya mayanga na retouve douce tende sa affection pana yo na salelo nini pondi make na kupendaka sana chita kwa chapelende wenjo. Mbote na bino bandeko balandi ya radio loko e televizio bisika nyos tubo zwami merci na confiance pe fidélité bope saka na radio lokole masolo émission kaka moko programme kaka moko o ele kaka na chaîne na bino radio lokole télévision masolo otobetaka awa ezalaka masolo oto inventaka yango te ezalaka masolo oyo bino moko bopesaka biso to beta yango pona ko peigner pona ko lamusa communauté na biso africaine en général mingi mingi ya biso batu ya mangala na esaka yo chaque fois mutu ya mangala ezali kaka ba congolais ya Kinshasa te Brazzaville te angolais te mais mutu nyonso tout monde ka awa to beta kana ba solo ya ba guinéen ba nigérien nyonso tout oyo na solo ba lingala tala émission na yo yango yo obo mesano soki yo ebingai merci mingi kasi soki mba liboso yo omona ngai yebaki babenga kangai fiston pelende tata ya sedek merci l'équipe Kinchen Company na tongo lelo na moni na caméra to ali bongo na Winnie Larise pelende na réalisation ezali Chris Larise pelende de l'autre côté à régie c'est Claudine Larise pelende nous surtout voilà sous la coordination ya mama Rina Umbi Larise pelende la femme à la taille d'une tige de spaghetti ni courbure ni virage to sengi na bino boko tato partager peut-être émission oyo yesu yote c'est pelicio te mais tant yo ko partager yango et ko sunga de komoko songolo et sika moko pakala merci na Michael Josh sponsor officiel ya chaîne oyo Michael Josh griffe ya mwana mboka kota na site ya Michael Josh obo mesaya tozokoloba Michael Josh mwa mingi tozokoloba ka Michael Josh mais kota na lope o mekana no otala ba article ya Michael Josh ezali ndenge nini ndenge bomoni na ebandeli kuna lelo topesi bino sommaire te parce que lisolo oyo ezali mwa mbula ete kolinga tobeta yango malembe malembe mpona yo okomprendre awa tokotanga kombo makasi makasi te mais tolingi yo okomprendre lisolo oyo lelo tokobetela yo premier partie ya lisolo oyo epui okoyoka lisolo oyo ekokontinue baepisode na baepisode mpo makambo eleki na famille ya bandeko oyo ezali mawa yaya mutu moko te andimaka abotama na famille oyo aye soki bato bandimaka kopona famille nde babeke famille okobotama faye mosusu okobotama papa azala deja ndoki mosusu papa ndoki mama ndoki te mosusu mama ndoki papa ndoki te mosusu na papa na mama bango nyonso bandoki oyo aterrible lisolo lelo nde na papa na mama na bana bango nyonso bandoki kaka mwana moko nde azali mwana elaka oyo nzambe aepargne na famille oyo yango lisolo tokobetela yo lelo sika boye
ndeko apesi ni solo azali bongo na Allemagne ye avako ma Allemagne akoma kipe na Allemagne miraculeusement mwana elaka kasi bazalaki na Kinshasa ye papa na bango bazalaki ba ancien dignitaire ya Mobutu oyo bandaki kotambola trop ba mutation ndeko mwasi oyo na 1993 pour ne pas dire 93 ye atangaki bongo na Guadolite bazalaki na Guadolite la famille na bango tango 1994 koki 1994 bazonga kibongo na Kinshasa. Alors kozonga bazonga na Kinshasa jour moko d'avant avant wana tant bazonga na Kinshasa avant bien même ça hier ça la kana butu soki alali alota kamingi papa Simo Kimbangu wani ngarubi papa Simo Kimbangu oyo ya nkamba alota kaye alati veste tant so telemi azolo makambu so a so la tema so loba mais jour moko boye alobi abimaki akelaki alayi pa mutaba maye ba kino ba tama mbenda na ba le kino ina ba ninga musu tango azongi alayi pa mwa yeke yeke mute buja ki mwanda bo comprendre so ko meni malo boko e se ngapi pa mute ninga mwanda boko ka mwa biete se ke bien e ke ndaka ndingo wan tango mute buje mwanda mbu ambeni mwa sanga mwa kwichi toro ya muke ba kasi pa muke alali pongi tango alali pongi et comme na butu alobi amblota kana ye papa Simo Kimbangu aye bisa kutu mama na ba mama na otaka koko na otaka koko na otaka koko wana ye bagate ba ye bi Simo Kimbangu yali puta ye bi mais aye bagabena biente kasi jour wana alali na butu alobi ndoto te ayoki mutu abeti ye pena boye lete ala musayi ala mukibwe afungoni misu amoni papa Simo Kimbangu ya 1922 atuni eboye est-ce que ozana bik papier na bik jo papier na bik fandawa alors izaki banda ba 2h to 2 to ki ba 3h boye ala muki papa Simo Kimbangu abandi koloba ne bakambu ya azali kokuma komi tango asili si kokuma atala boye ekuba ngi ba 5h ba 6h ala muki alamuki ayebisi mama na bango oh tala mama de longa na moni na papa Simo Kimbangu oh ali puto ba destres na moni pe na ye mama abita ki amu mwakara pota ka lota kaida ndoto aisa ka mama na loti bakoko mama pa kanza loko taka ba ndoko na mama kufa kala po nzoka mama na bango grand soro diongo la kombona wango pete na ndoko mesika wanate alamuki le nom mbala bitanga komi na tongo na 5 mbala mongo to papa Simo a limo akeyi a sentir le ko la nzoto na ye e kabwani katikati boyi koto normal koto azoyo ka lokola ayoki malili et ça lié pendant quelque temps tanga bi mbala moko e fungoli e misu na ye e fungwami akomi komona makambu oyo zo leka na mukili ti lelo misu e fungoma je crois bakamba ko fungola misu oyo papa ya Suisse a essayé souvent pour fungola misu oyo alobi na balabala pa fisto na zo ko tambola bola balabala na komi ko banga ko bima okomona vera muto okenda pusali mwa debeta abaluki mbwa pela ba baluki mutu mutabaluki lio do mamozo mona makambu oye le kana libanda soki ba fungoli o misu okolala te okolia te abiso bo papa fisto to le mala komiko banga na komiko mona makambu ele ka libanda na kokili susu te ba meminga ine eglise ya molimo eglise ya molimo nga abiko ezai kote ya selembau eglise ya mpefu ya longo kote ya selembau kuna Selimba okota ba grand libulu. Ba meminga na kisa molimo wana, bandiko sambela, er moko boye na kati ya eglise na zui mpeve. Mpeve na zui wana otuntuka, na kati ya mpeve wana, na zoko mwona leki ya pasteur. Abaluki nyama, azoko landangai, po aliangai. Nzoka leki ya pasteur wape cho, ye moko pasteur cho. Oh, ngana bandiko kima. Tangu mpeve sili, na se retrouve libanda ya eglise. Na comprendre était na se retrouver qui libanda église ndengeni ni phénomène wana moi j'avais pas compris ti na yeko zonga pendant ce temps ya na biso bande on a somi balé à moi si à mobali ko so bazaki na porte porte so bazaki na Paris so bazaki na porte voilà na yeba ndi ko na porte ya na balé ko bazaki na porte déjà mi ba to mi sa to bazaki na porte tamo na zonga ndaku pasteur wana
Peut-être comprenez que nous allons la ca à mona qui va capter la carte d'anga. Comme vous voyez, l'andangai n'a zong à l'église pour la zone monde à ma cam. N'a boy cause on a vu église la vue des églises on dit à bandou qui n'a pas n'a compris la montée n'a cause on a les souter tant on a zongi n'a lali n'a boutouana. Papa Simo Kimba Ngwaye a écouté les sangs à bi or au monde ils vont de vos alliés. Bozali bando, famille Abino, ezali famille abandoki. Papa Abino azali ndoki, maman Abino azali ndoki, baleki na yo bazali ndoki. Kutu nenga ezali wana, bazolinga bali ayo. Bakundi maki misatu na sima yanda ku Abino. Wana papa Simo Kimbangu ya 1920 aye a ABC ningwa. Bakundi maki misatu na lupango na Abino. Ba maki wana soki bo pinoli yango te. Batu ba kokufa avant d'attendre la mukiboye ba yebse ke mama za ndoki mebi ki mama aza quelqu'un de sacré ba parent te misira difficile a ke ko yebisa mama na ba mama ah neza liawa ba liba kundi mak le pa komisa to awa ba tu misa to ba kokufa so bo ngolo ngote ba to kokufa mama abia tika makambu ba mama lukuta na yebisi yo est ce que simo ki mbango existe ka loko mokote eza ka ba ndoto zolota eza ba ka lukuta ah. Ça va, yepe a tena inasi. Tant ou a tena se, Simo Kimbangu, na butuana, a ye liye li sousu. A ye bisye luka mwaye, kene ko luka ba sango, kene eglise o luka sango, sango ya, aya ko longo la maki wana. Soka longo li maki wana te, batu wakufa. Soki batu wana bakufi, eko zara na mutu na yo, yesi ko a bangi. Ko bang a bangi wana, a... Ah, tout ni ma camarade, ma maman, qui va tout bref, va keyi ko luka sango, pembe na bango, sango église na matongé, na église Saint-Joseph. Vous comprendre? Est-ce qu'il fallait que tu t'en comme église wana, mais tu t'en gaga, bino za la raboye, na le kuda beti di solote, o papa fisto, pesa biso numéro ya sango. Yo kana no lisolo. Yo kana no lisolo. Soza la numéro za numéro sango. Tu retourne na ta pesa di solo, soka ndimi to pesa yo numéro o bengi. Azu numéro ya sango. Ba kei pa ya sango na Saint Joseph. Sango tota ka komba sango, tota ka komba ya sango te. A expliquer sango makamune zali, sango lo bino promet ya te. To kende to miso ama kiwana. Ba benga ngo nini? Exorcisme na éviter son nenoa. Sango aye ba sala ba cérémonie. Ba cérémonie o ba sala sango a réussir ko bimisa kaka makimi balé. Maki moko ana imonanite ba lukili kiwane monanite songa mizuka maki mibale ça va sango paki sikoyo sango ana confirmer li susu o moni ndenge zali wana mama na bino zali ndoki munene papa na bino zali ndoki munene bazoko linga bali ya bino o moni ba maki oto bimisi maki moko ezala ki yo fara ko kufa menzamba sali grâce yo kuto bimisi yango me maki moko etikali wana ezo mona na tete ebite nani soki muta kufi na famille na bino komi ko ka mwa tepo za maki oto munti wana ya yo muto ke pa nganga o asa na nganga te asa na makambo asengi yo maki o ya kana maki misatu ya kana deso sona neni ya ya est ko komi o papa fista ro bakite est ko komi basenga yo maki basenga yo soso na ndenge nini okomi hein voilà c'est que bien tozo beta li solo kaka ndenge ba pesi biso et tout ka mutema na yote enwiri yote et tozo beta li solo kaka de ba pesi biso na sengi na yo o partager landa li solo o na libembe ko suka yo sango e bisi e clair ba bota yo na bandeko bazali bandoki ko sala attention fo sala marami ye pe rafanda kutulu kutu azoko bomba na yete e bisi mama bino oza bandoki. Sango ari bozo bandoki na papa ndoki ba de kono so bandoki ngaka muna sali bien ningwana mama ya cité ko sa mute mama lukuta sango ala ko kosa we bika mama a limpi mona na ikara de zalaka sikoyo la pe mystère wala moi j'avais pas compris eh papa fisto ngala ta pe vrai chéri au sakarate sikoyo mama sali tuna ebite na ndenge nini to bali ko kende église catholique wala Saint Joseph do da komi proche da sangwana tolmo da gipe jeune fille jolie fille sangwana ya Saint Joseph alinginga ko imobal na ngai bangamba ba sango bino boyoka kapete ma ba sango to beta ki so awa sango moko atinda mo sa mara batna pota tegeze mikuna yo sango lwaki o sinda ki contrat na nzambe na otikali fonctionnaire ave nzambe okubala te me bozo landa ba chérie na ndenge
Boko baga ba pasteur, ba pasteur ba ninga ba blinga la ba chéri bino, autre ba la té et logo moko té, ba linga ba chéri. Ah, ko kamo hein. Papa fisto la komi ko bima na sangwa la komi mobal nanga bref. Tango la zongi na lali na esi bino ngala lota nanga papa Simo Kimbangu e koma na ngolo kola habitude. Papa Simo Kimbangu a soko epsangai na ndoto yo no ozali awa ozo kende Allemagne. Ozo kende Allemagne ozo sala grand mosal nangai. Ah. Ça va, na okina ngai na tongo ka la talika ko na bi ah menga le papa Simon ngai papa Simon ngai singa na okene Allemagne na osa la ina okina Allemagne na ona miracle nini papa fisto ngala bala za ina na rote ka loka mikembi na rote ka na zandu el mu masanga na ndako ko so capital ka ya $500 na okene puta ngo ningi na Allemagne ko banda ndengi nini yaya soki nzambe ya lobby. Ce qui est le plus de la vie, c'est que le futur est le plus de la papa Misto, il est le plus de la vie. Avant la nuana, un mois après, il y a un abus qui est le plus de la famille qui est le plus de la famille. Akoufi. Il y a un abus qui est le plus de la famille. Il y a un abus qui est le plus de la famille. Je me suis rappelé que je suis le plus de la de quoi Akoufi et Zama qui moko oyo tout mona et vous n'a quitté wana. Ah, si qu'on a l'un de oyo, et ali papa na mama, et ali mama yé moko, et ali papa ton nini ni mama, alors bagay le velo moroti. Ah, passe. Ya ya. Ya on va le barando, kaza zoba, vous me gozo sa magicien que zandoki. Vraiment. Tant yo scolé moi là, et ça est sigoni. Tu kota fama va douter tout souki wana. Tant que il y a quelques temps, il y a un peu de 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 temps. Avant d'aller à l'objet, na lupa ngumutumoka ya bino ndeko na bino na solo ka kombo na tata ngumu nani yo il faut que na poto bien mi kanda déjà bangula makamutu ka lesa ba ba plantika lesa ka ressemblance est-ce que vous comme hier voilà ba lobo sur tes ressemblances papa Fiston ba zwangai ti na Allemagne na komba Allemagne na miracle tamu la komi Allemagne na ndako ndeko na ngai mobali to fani mo quelque temps. Tu as dit que tu as pété dans mon sinaï. Tu as dit que tu as un gars. Tellement que tu as dit que tu as un gars dans le foyer, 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 tu as un gars dans le bref, tu as un gars dans le foyer, tu as un gars dans le foyer, tu as un gars dans le foyer, tu as 27 ans. Le mariage de Okende 28 ans, Kasi, papa Fiston, tant que tu as bali ndengo wana. D'abord, avant la balle, 7 ans mobimba, pendant 7 ans, tant que tu as bali garaboué, na bandi kolota, son alote na boutou, na zo wolota, na osala bolingo, amour, na boa, mo boa c'est quoi? Nyoka, c'est pas, nguma, nguma. Non, ça la bolingo nanguma chaque jour okolobela nani e bandayi ko lekela ngai mokodo ki vipena à l'aise de papa Fisto ngana sali 27 de 20 ans mariage na bota ta moi na mokote mais na sakana mbal na mbal nanga to sou comprendre ka très bien tant que ko 7 ans de ngwana na ye ko se rappeler ah quand même. Comment on a fait pour coucher dans Ngouma? Ngouma, c'est quoi? Qu'est-ce qui ne va pas comme ça? Où est-ce qu'il est venu? À se rappeler na sango tatalabe o akoma ki mobali na ye o ya bimisa ki ba maki mi balé moke bunga kesa ki mutu o kufa oh sango na ya Saint Joseph azala ki na numéro na ye abenga sango mokonzi wana sango mokonzi abi. Na yeba ka jour wa très bien. Tant na bengi sango, na sala ki na gare, na o c'est la train. Na benga sango, sango talanga ba na ya poto. Souffrance. Na bosani ele mamoko, papa Fisto, tant on a koma ki poto, nga na koma poto, na sa sa di 27 na o kené 28 ans sikaboué. Na koma poto. Na sepe na poto, na fanda bien kaka 6 mois ya pamba. Ta
tangu simu ekoki na banda calvaire ti lelo mbongo na kosala musala mbongo zo mona na te mbongo sikye ke zo yeba na te do ozana projet boy mbongo se ekoki mbongo bungi zo mona ba je wala te ba kayango mingi mbongo zo limoka na makamweza ngatina pasi ya kosaka na te na banda diabète na 6 mois ya ba maladie msobela ka ozobela diabète oni ni boy o diabète muso za ni ozafrika pa ba tapoto za ni oni oni nyo ba benga oni cancer. Mais si au cancer de bafou, on a diabète, kaka tilelo, kaka boye. Yo kasiko lisu. Tant on a bengi sangwana, tata bokondi sango, talanga iso na lalina butu, chaque fois na butu, na lota kana osa la mou, na nguma, nguma moko yela kangai. Mbala moko sango na téléphone. Yaya, moutou en zambé, kaka moutou en zambé, ce qui n'a pas poli, on a loin de Dieu, au tika loin de Dieu, sango, à la ligne moussadi nan zambé. Yaya, au commencement c'était la parole. Kaka na maloba. Sangwa déclaré. Alobi ndengo yobisinga wana. Au nom de Jésus. Oto salelaka. Molimo wana ya sopa na bengani yango okomonaka yango lisute na komo na Yesu na téléphone papa fisto. Et sili ndengo sangwa kati na epa kati sili. Na zongi na buto papa fisto nguma wana ayali susute ti lelo 3 jours après sango mokonza benga tubandi kosolola est-ce que boni makamu ya nguma na bino bando sambela na mona ka yango sutabi okomona ka yango sute nguma wana ezalaki nguma normal te ezalaki tata na yonde ya komisa ki yo mwasi na ya butu yango wana soki azoya na kitata bo kolinga te yango abalukaka forme ya nguma veut dire esprit na ye na kati ezali esprit ya nguma apesi exemple ayi batu mususu ba abalukaka ba nyama batu mususu ba balukaka ba makamu ya ndenge na ndenge salaka attention kolia kapa ya batu okoki kozwa kindoki na kolia ka epa ya batu pekisaka bana na kelasi basangisaka biloko ya kolia ona muziki oto soude bote kana wente bote a quelque part nazara di erote epa cha di eroto sangisa to somba musuni to lia keba okolia kindoki na kimukolo est-ce que okomi to sola pembe ozali radio lokoli radio locale télévision soka ya partager nga émission oyo partager émission oyo na zokela ni solo o malembe malembe pona yo o comprendre banda esila ndengo wana sikoyo na bota ka peka rate ndeko na ngai oya mwasi oya bengisa ki ngai na alman o nzamba saki pressure bengisa ngai mutema duku duku ntoka yepe ndoki munene complot na ma mama na ba papa balia kaka ngai bazoko olia ngai te pona nini bango bala kindoki ngaba pekoka ko pesa ngai kindoki te na fanda ka boy ya ndeko na mwa sho o toke ka kisasa toke na kisasa kotala para o toke na kisasa ndenge ni o toke na kisasa kotala para atenga pression ko sakana te papa visto toke na kisasa ya liboso. Donc, nga la misata RNT. Ba foutela nga billet na Air France, ma kambutu na argent de poche. Yo kasiko lisolo. Tango toke Kinshasa. Tokomi na Kinshasa, tokomi nga lelo. Toki totali pe ba mama na flat e consorte yo kozonga. Tokoti na la ke totali mama na ndaku a pitokela na flat. Tango tolale ka na tongo boye. Nga na bali koka mwa malade bandi mwa dérangement muke muke azo yoka mwa bienté. Nazo koyoka mwa bienté. Et si ka to vandaki. Na okipe na mwa bienté, mwa bienté, mwa bienté. Tolali. Tango tolali papa fisto na tongo esprit na ngeza likaka bienté na bandi maladie ya kosakana te na sali 2 mois na kisasa ndeko na nga oto yakina ye donc c'est dire ayakina nga pena ko ba ko bomangai mais esimbi kaka te bazoko memandenga nyo so tout ezo simba kaka te ye ndeko na nga c'est comme ça atiki ngai akei ngai siko passeport silaki alors c'est obligé ya kuzela pona zo passeport tant passeport na ngesili
na sali ba bisaka na ngai na zonga na poto presque malade ya kosakana te ba kokanga ite na zonga na poto na mal mais loko ba zokoka na banana zo ba zo réussir ba ko réussir pe karate ti le lobe ko bota na la simina no mwana te e simba kite tangu to zongi na poto elle que quelque temps na zoko e baté na na zo commandé elle ka mo mikolo elle ke le ka na la bi ale na pena ma mo na mo na o ba ngaba dia ngai ale ngai fo akumputu Congo na okene soudé. C'est comme ça que musique wana ba lako kraté plus tard elle ki kaka ndeko na nga wana atenga sous pression to ke ngaki sasa to ke ngaki sasa wana kala yo ngoko na ba parents ndenga nini oh nga na ebi ki azandoki na ebi te suki ndeko na nga ebi ki na ebi azandoki to ebi te na ebi te ba bango tout ba church biso na papa na mama na ba ndeko tout sauf kaka ngai na boy la mba na okende ki sasa te na boy ya ko sakana te na boy ya ya tellement pression le kaka abia yo zo boya nini abi na zo comprendre pas ndeko na nga awa na potete mbonga ngo ba zo bo zwa wapi ba za pe na mbonga ba longa te ezaka ka musa ka li kayu no watu na kayu normal mais ba so melanga mbonga bien ba so melanga bien ba bukere nga flat na argent de poche autre ko duma la ki sasa ba 2 3 000 wapi sanga ya nini ero zo le kelanga menga na ebi ba zo ndoki ya ya o sa nene ni ma famille o boto na famara ndoki o sa nene ni pression le ki na simba na nga do sa vale kambute to kende avant na kende na loti na butu to kende ki sasa papa na biso telinga container amunene barenga ila le kanzela te oh e barenga le kanzela te nene ni ko makamanino na benga siko papa be papa bino bazandere ni bose la ka ba kontene na nzela bena de katene bo tsanga ba kala na nzela na nga pwa hotel ka mute e mwana ngai bisto to bandela to bana to sambela to sambela na biso bisto bana ko sambela oh yo kande bandu pa wela o sambela ni na tulu mama o sambela est ce ko komi landa ni suru ya o ebige chiko vi na epe simba te abinga na profiter pe so na ke gisa sambala oyo na sora ba ngone nge vi na ngai ezo simbate nzoka bazo linga baya na yepa achevee papa fisto basomba billet ya Air France na kita na Brazzaville Brazzaville to ya pe na ndako to ya bande kuna ngai na kaka ndi kuna ngai ya ka osakifia ka otika ngai wana so ki kaka to vaye na papa boy na bandi na bande se bango makambo ona yo ka papa comment est-ce que nga vi na ngai ezo marché te comment est-ce que nga na zo bota te ba ane bele na sana mariage boye nakutu na lota ki na osa la mour na ngume koso so ki na bandika na bakambo pa fisto na bandi kokoso la lokola mutu aza na tibe tan kutu ya kolobeza te kosu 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 ah so na tiga na bakambo wana na bandi koloba mususu na bandi koloba normal la wazo ufenenga na lo makambo wate oyo fami ya ndenge nini oyo to lupo na ese kibino ngai basi ba fumule nga de amisu na mona kama kambu deja na flat auto manaye ko ndo vanda flat ango za yake na lingwala flat ya un certain député flat ya député ango pe ya ba flat bisto ke na ko vanda ma kambu na ebite soki député ona ta ndokie to ba vanda akuna pona flat wana izalaye ka bajika mibale ngana ndeko na ngai na famu obwe o ko vanda flat boye ozo ko yoka ba tu ba ma ta detage batu bazolo batu bazolo la o ba be muta zate na isa ba de kona mais comment flat flat ngo bo ndenge ni bi de bo mo ne lo te na ko mali bana bo o zo bo batu ba ma tsana mi ay wa visto makam na ba te la o mo na lo kona ba se ki me ngambia solo batu ba ma tsana ba flat lo ga ba o muta a popo benga yena o arenier o fume za superman batu ba matana ba gele ba batu ba ke do ba to ko ba tene ba ba so ko ba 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 so la kaka er me ko me la gauti o fa na ndaku bozo ko la batu ba so la lo ko la batu ba ta bo la ndaku lo ko ba ta bo li banda lo ko mta fongo li pompe ils sont des signes démoniaques abi flat o ezali malamu te flat o ezali malamu te papa fisto tango sikoto ye 5 jours après biloko na biso fala ke ya poso ki jika ye mwa ba zira ba ko ba conteneur ba carton pe ko ba ipo mwa retard e ko ba 5 jours après biso to kei pona to zo ba carton ya biso papa fisto na simba ki kaka mulangi ya mai actually
Moulangi ama écoute te bomani bipa bidu ba benga ona ovive. Oza 1 litre 50 wana ya plastique wana. Pona mbela mai ede soki glissa kingai to nini e kwelinga na likolo moulangi te plastique. Papa fisto degré katanga likolo na ebisho lokola gilet lokola pasola plastique e bidu a mai. Mai pena kati parce que katikati lo mokote. Et katinga di koloba tonganga 5 épingles na ebité ba kinanga balaba chevenga etoni ba katanga pala di kolo na ebité 5 épingles na di kolo moyeté difficulté souffrance ndeko nanga ya kaka otika po ba chevenga esimbité oh ba malaise fièvre kobela maladi moyeté camarade moko ya mama na biso eya batu balam bazalaka. Na évité camarade wana soki pa za mona ka makambo le kaka toneni on ne sait pas. Ah bino non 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 ndezali awa. Makambo zo le kaza normalité. Pa ni boke na nkamba te. Mwana oya ruya alota ka papa kisimo kimbangu. Amora papa kisimo kimbangu. Papa se boki mangu a pesa ye kaya koma katikati ya presque deux pages so komba koma la kayé. A koma la kayé nini? Mama il faut zo ngapi awa ko so koma nini? Makamuni o papa kisimo kimbangu a ko diteo oyo bana ko komana o lobele biso te il faut zonga o lobele so makamu to yebeti makamuni na katwa. Bref ba bino il faut que papa visto tangwe katinga ndengo wana tala likole vimbi e komi muneno ko ndimate lokola mutabeli maladi ya ntoko lokola mutabeli maladi blo tala likolo muneno lokola mbasu likole vimbi ba o za mbasu to nino ça va pas. Bref, na mama na biso na bandeko na ndeko nanga oyo alingai ko lianga e parce que sangwe ya kwesa ngazo no le ki no moko azawa na ye mtazo ninga na lia o pedado ya nga lia o lokola shawa ma pedado ye ye fa lia o kaka e yo pena ndeko no zakara esika moko onika o lia ye to beta ka lisolo mo awa o mama moko pesa mo na ye ki ndo kila Canada eh mwana sko na mondo wana ba esi mwana yo fu ma princesse avant ma princesse il faut o sacrifier mutu. Aïssi maman, maman a oublié à vous. Quand vous avez eu, vous avez oublié à vous. Vous avez eu la chaîne de la chaîne de la chaîne. Vous avez eu la chaîne de la chaîne. La chaîne de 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 la chaîne est sacrée. Papa fait pour combattre la banne. Eh, okoye bandengi de la chaîne. Bref, tant que vous avez eu la chaîne. Tout ça là un mois en kamba. Papa Simo Kimbangu on a parlé comme on a parlé d'auto on a bimé l'angai a eu ça ma gamme sur toi na mona esiko kakaboy tango a moni ngai kakabi mais moi na oyo bossa ni ebe poani batenga baiba aye batenga basaki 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 ba mikumba oyo charge dans mutu a même singa basaki on a comme mayango ta bino non ça c'est pas possible. Pourquoi ça la mano boite? Donc joke ba problème nous surtout wana. Papa, maman ba ndiba même ça ba charge de sa famille. Ya mona ka mutu traumatisé. Muta fu le kola dépaysé. Awo sala musala mbongo zo mona te. Makambo ye mona te njoka so ba charge a mema ba charge. Nyoso ya mabe. Yo li kam na famille foka ka yo. Nini we fa o koma esclave ya famille. Papa Simo Kimbangu a bondela. Babi a joie aïe. Batokisa aïe. Batokisa aïe. Na ouille d'olive a meli ango. A sali ba diare. Balongonde ngwana ti ba pesye pa médecin. Balande liye. A zongi normal. A zonga na poto. Mais jusque là, nanu kaka a bongite. Tala li solo oyo poye partango e souki awa. A bongi a komi normal. Mais ma kamu ya ma bota. Nanu vraiment e simbite. Yango a li koubele. Pa fisto. Beta li solo oyo tango na okaki li solo beta ki a sango ma soeur souvent qui batou oui c'est vrai ma soeur va batou sango wana a sambel a sala exorcisme sango na Saint Joseph na kotuna mama oyo soki obenge biso tupe numero ya sango tukutuna mama oyo est tupe numero ya sango sango nga siko wapi ye mna koyesa biso o comprendre tala li solo oyo est-ce que yo etouche yo te famille na bino sika bozalaka ezalaka ndenge nini ezalaka ndenge nini. Il y a des gens au sein de la famille qui ont un nom sur Bando qui ont un nom sur survivant. Et vous avez un nom. Ma famille, au Kokima, au Kosenganza, mais à de la famille, tout n'est pas. Il y a un nom qui est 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 un nom qui
partager les solos oyo ya soki les solos oyo et sungiote peut-être tant yo partager ngo et ko sungande ko moko songolo et sikamoko pakala to suki lelo pona isolo ya tongo ya lelo. Merci na Chris Larise Pelende, réalisateur à émission Oyo, yena assistante na ye Winnie Larise Pelende. Merci na Claudine Larise Pelende qui est de l'autre côté à régie. Merci na Mamari Naombi Larise Pelende, coordinatrice de la chaîne Oyo. Merci à Michael Josh, sponsor officiel. Yo mutota la biso ya soki li soleil a coupé ses ali kubanga te benga biso ya ya. Benga biso. Soko zubiso to solo le kasi soko zubiso te komi tungsa mate tinda audio ali so na yo to ko beta yango kaka ndengo li to beta yango audio. Soki po lingi to beta audio na yo to ko beta audio na yo moko beta li so na yo pona batu ba comprendre ba lande yango. Est-ce que komi c'est que bien yaya anti poison ezali benga biso pona ozwa anti poison tu ne sais pas oyebite nanya ko ina pona le kamunini. Est-ce que komi c'est que bien mbote na yo mama Emilienne Mboma on est ensemble la pometa kibino bokola na audio témoignage ya ndeko mama oyo abiki na anti poison batela ke poison a sikre la fantôme orange bokozo yango prochainement pour play yango prochainement tellement émission ozaki mulayi lisoya ki mulayi au moment to chata ba somer to beta di solo oyo pona e sunga bino. Allez, portez-vous bien, santé de faire à tous, hein. Chap chap et tchara. Tika totondo mwana mboka patu oyo asali bongo kompani ya sekurite lokola kaka bakondi ya mboka walobaki kolingaka te ozonga na mboka maboko pamba yaya yoza diaspora ofani na libanda ozonga maboko pamba. Non, nous devons créer les emplois. Tala patu a créé kompani munene soki ba kompani ya sekurite zalaka ayeko baksa moko likoya ba kompani ya sekurite wana CMS Cruche mondiale sécurité. Tala cruche mondiale sécurité. Yo mutosa na ba activité na yo. Ba église, ba école, nyo soto olingi ba sécurité ya solo solo. O pena ba vimba o soki le kabozali ba yaka intervention na ba équipement ya haute technologie et uti bongo États-Unis d'Amérique. Donc pour contacter cruche mondiale sécurité o yo na moins cher ba ko pesa ba service ya kitoko. Escorte au salama VIP protection na moins cher. Alors bobenga cruche mondiale sécurité ce que vous avez le numéro na bango te bobenga biso ko en contact na cruche mondiale sécurité ce qui vous signer contrat boko zo gratuité à jour moko félé comprendre tala ba promotion oyo cruche mondiale sécurité asali pona bino voilà.